Naosalisa anniversaire ya mokolo oyo ngai nabotamaka. Anniversaire wana na raisonner mama na nga mpasi oyo ayoka mpo eh, mama na nga abota nga, babotaka na bango bato me kobotama na nga mpa mama na niokola ye par rapport par rapport eh, mama abimisa nga na bima olie mutu ebima liboso, tolo ebimi liboso. Nzambe, tolo na nga ebimi liboso. Soki babendaka ndenge ezalaka problème, mama nga akufa, tolo ere ebimi liboso, bayebisi ye pusa mama, pusa, pusa, keba keba, mapasa mapasa, basentir mokongo eh? Ebimi moni boro. Boro. Omoni ndenge ebimi, bato bakanisaka mutu ekeba, mutu yango oyo, mutu yango oyo, boro eprésente. Boro ntango ebimi, bato babulango mutu. Mutu ya mwana, mutu anda obotisa mama abule mutu ya mwana epusa mutu yango oyo, mutu yango oyo wana mama Eh, eza mutu te, bato baganga eza mutu te, mokongo na ye. Nayebisi yo, nayebisi yo eh, babi eza mokongo ya mama, eza mokongo na nga. Docteur abi mama osambelaka, luka Nzambe na yo na miniti oyo. Est ce que yo mpe na masolo baboka babetaka mpe komona yo? Eh, à part tolo na ngai, zwanga bien te. Ngo na lunette. Oh. Zwa nanga na bien. Est ce que na masolo babogar mpe kipeka? Talanga na ye na botalanga na ye. Merci beaucoup, merci. Vous comprenez, les amis, cette émission. Yeso tozali tosekaka parce que musana eza ya kosekisa, comprendre? Boulot na ye pena yango wana oyo akomaki peka peka loyebi nyonso boyebi ye eza ya kosekisa ki peka. Wana naza ndenge wana, sikoyo nakobomba po wani e nakobomba, nakatambola na nzela, bato batali oh wana kipekapeka te. Eh, c'est naturel, mpo bato misusu baloba yango c'est naturel. Eh, aza kaka ndenge wana, mpo ebele bakanisaka e na ajoue peut-être nazwaka bilamba na tie navimbisi tolo te. C'est naturel, naza vraiment ndenge wana. C'est naturel. C'est naturel, nasala fierté nango te. Mpo ani? Mpo naza bongo, nakobatama par rapport ani so nabatami, nabatami après naotambola na nzela, bato bamoni nga na osani. Na miniti oyo otyaka bilamba te, oza pena ya pena ndenge na yo. C'est naturel, mpe naobetela yango tolo. Ouais, c'est bien moi, Eclipse solaire, Mososo Yesu, le roi de Fimbu. Moto abinisa mokili. Nayobetela no lisolo ya site, meilleur site du moment oyo ekangi bafaire na partout dans le monde. Balobi bolanda bongo Canal Future News, site oyo ezopesa bino banews oyo Nzambe asali oyo. En attendant, affaire eleki kaka sikoyo na 12 h 12 h 30, bozwi yango déjà. Donc tozala branché, bosabonner massivement na site na bino ya sika, chaîne YouTube Canal Future News. C'est bien moi, Yeso animateur. Soko sakani fimbu fimbu chicote, Canal Future News enyati bango fi check. Zala te mpe ekomi babi mopepa sika ndenge kaka mopepa sika Beti Masengo monde entier tokolanda nini? Eh, Canal Future News, mama kitoko nde eza wana, masolo ya mboka eza wana. Oyo eza vie nzora te, musique ya Congo so olingi oyeba yango wapi? Na news Beti Masengo lilala orange. Bosabone ebele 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 vraiment, bozwaka mpena batele réalité ya bavie ya baartiste congolais. Eh, nayebi te vraiment. Beti Masengo wumela, Beti Masengo mwasi kitoko. Canal Future News, Canal Future News babiki tala. Tona surtout ya Canal Future News. Merci beaucoup na boss na ngai Dave Mobama, merci na Mabeti Masengo, merci na papa Jabilongo et pourquoi pas na Josué Fansele, hein, Josué Fansele oyo aza masala nga osala mosala kitoko na Canal Future News. Merci beaucoup na yebisi na baboni biso nyonso surtout ya Canal Future, bo s'abonner ebele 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 parce que hein, oyo eza site na bino, site na bino epesaka bino bainformation, site na bino ezosala bino mosala malamu na cadre ya idéologie, na cadre ya travail nde kaka tolobaka. Autrement dit, Ngobila Rugo Mokushi ata lelo naza na papa kipeka peka. Peka, balobi azali artiste comédien oyo azo ko évoluer na République démocratique du Congo, oyo azosala mosala na ye kitoko. Merci beaucoup na John Lubila l'exceptionnel, vie na ngai ya palais, vie na ngai ya kati mpe na idéologie babi kuna na mboka Dallas na États-Unis, bamboto na yo esika ozali. Lelo toyambi Kipeka Peka parce que bolobaki na ngai Ngobila Ruko Mokusi ya talo, lukela biso Kipeka Peka tobeta na ye nano masolo, toyeba évolution na ye mpe carrière na ye na minute eza, parce que balobi poto eza ya kobouger na Kipeka Peka, Kinshasa eza ya kobouger mpona mosala na ye ya kitoko oyo azosala. Talaka tolandala nde nsima nsima ezolakisa mpenaki mosala ezosala Kipeka Peka. Mbote na yo. Mbote papa na ngai Regan Mokuse ya talo, mobali oyo aleki ntaba na elengi. Yo so olianga boyeba ngai na kuna monde différence. Ngai naza mobali so nalie yo me nakomi pede te. Nde nayebiki ngai aleki ntaba na elengi. Basi balia oyo oleka na bango bayebisaka ngai. Okutana na bango. Na mwasi moko ozalaka na ye oyo boboyana wana ayebisaka ngai. Merci beaucoup. Oyo mwasi moko bozalaka na ye wana. Oyo ya kala wana. Ye moto ayebisaki yo. Yebisanga ye wana aza mokusa talo, pardon. Aleki ntaba na gu. Yango nakangaka prise wana. Solo, hein? Merci beaucoup Kipeka Peka. Lelo toyambi yo, tokuti yo, toyebi te, tolingi obeta biso na mwa lisolo moke ya évolution na yo ya mosala na yo, parce que bato ebele baza mpe na mposa bayeba obima ndenge nini, obanda ndenge nini mpo lelo okoma na oyo oza lelo. Kipekapeka mpo akóma lelo Kipekapeka, bato nyonso bayeba Kipekapeka. En tout cas, Kipekapeka bandi théâtre na ye na 1998, azosala na théâtre na baéglise, na baquartier. Kolongwa na nga na quartier nde nayaki kokende na groupe ya président Tsakala, moto akala. Patron Tsakala. Président Tsakala, moto akala, esika mpena oyo nde Kipekapeka ayaki kotetuka lelo mpo bato nyonso bayeba Kipekapeka. Ezali na groupe ya Les Abeilles ya papa Johnny Ntsakala. Alors Kipeka kala. Kala makasi na mosala, moto atongo songo tala. Donc so tolobi moto akala, donc moto akala ya kosala bajete. En tout cas, tolekisa chauffeur mpo Voilà, talaka to wana nzela, tosala émission ya nzela, esangaka boye, voilà, esala mwa bien. Boye toujours vraiment. Alors Kipeka Peka, ouais. Yo bima na cachet ya nani? En tout cas, nga idole na nga ezalaka Go Michel. Olanda Go Michel azala idole na yo mpo bino na ye boza na babiloko ya liboso wana? Bon, nga e naotala ba TV, totala ba Mbali Osombo na TV, totala baya Johnny Ntsakala, tozotala baancien na biso kaka oyo badoyenne na ngai. En tout cas, eyaki arrive na temps moko nakomona mpe Go Michel na télévision. Na go na télévision, idole na ye wana, ah, etusha nganga e nzoka bainfirme mpe baza capable ya kosala théâtre. Ate nga mpe mpona koma kosala théâtre, non, apeti ya théâtre ezwaka nga parti ya wana. Sikoyo eloko oyo oza nango na liboso na yo, bato bafingela yango, bato bayokela yango soni, yo koma obetela yango trop boye pwana? Oh, sikoyo nakobetela yango tolo te, ezangaki pekapeka ata nalongoli bilamba. Yo lobaki eza bapeti mo balobaki babomba balo epa na yo. Oui, omoni bana mike bayebaka na bango te. So bazalaki vraiment mikolo na ngai, nakangisa bango mpo bana mike bayebaka te. Nazoleka dans le passage, bana mike bakanisi ke oui, tolo na nga kovimba nango, nabombi bale na bango. Nzoka nga moko nasantaka molai na nga to monene na nga evandi nde na tolo. Ya bon. Na biso ve te mpo na otala bana oyo babotami lelo nde mwana moko ya moke awutaki kosanzela nga, azala moke asanzela nga, mais lelo mwana wana aleki nga na molai. Nakola te, nga mo navandi, eloko nini ekolisa nga te. Navandi na réfléchir. Bule mbala moko. Na bule na nga bia molai na nga evandi na tolo. Donc molai na nga vraiment evandi na tolo. Nga baki nga nakola te, donc molai na nga evandi na tolo. Ozalaka fier na ozala nango? Ah, mais molai na nga evandi abona, ozala fier nango te par rapport Misu bayokela yango soni, omona so balobili yango, mona fâché, mais yo naza obetela yango ndenge tolo. wana, naza ndenge wana. Sikoyo nakobomba mpo wani e nakobomba, natambola na nzela, bato batali, oh, wana ekipekapeka te. C'est naturel mpo bato misusu balobaka yango, c'est naturel, aza kaka ndenge wana, mpo ebele bakanisaka e na ajoue peut-être nazwaka bilamba na tie navimbisi tolo te. C'est naturel, naza vraiment ndenge wana. C'est naturel. C'est naturel, nasala fierté nango te mpo ani mpo naza bongo, nakobatama par rapport ani so nabatami, nabatami après naotambola na nzela, bato bamoni nga na osani. Donc na minute oyo otyaka bilamba te, oza pena ya pena ndenge na yo, obetela yango c'est mpe tolo. Naturel mpe naobetela yango tolo, nakolongola bilamba bato So efula yo lisusu makasi. So nalongoli bilamba, bato bakokima. Okolongola te, tomona totala mpo bato baza, bato bakokima. Ah, nayebisi yo, bato bakokima. Nalongola. Meka nano, meka nano. Nalongola kati. Elongola, nga nalingi namona. Papa, so nalongoli, bato bakokima. Longola, biso tolingi tomona. Oyebi monene na ngai evandi wapi? Tolingi tomona esika monene evandi. Oyebi monene na ngai evandi wapi? Jean Lubila alobaki so namoni yo, olakisa biso biloko wana yo obombaka wana. Bana mike baotala yango. So nalakisi monene na ngai place evandi. Olakisa te, obomba. Nalinga te. Est-ce facile omona te? Lakisa mpena tomona. Dala. Bocomprendre ya towana kaka kata émission. Nalinga kotala nata monene na ngai place evandi. Nga moko kaka namoni yango, nga moko kaka namoni yango, namoni Tala monene monene na ye. Donc evandi. so na abi alakisa. Koyoka soni te, tala yango. Miso ekufi, miso ekufi. Cameraman, est ce que Olakisa yango te, mpo so nalakisa monene na nga place evandi, eza bato mpo bakima. Mais tika nabomba monene na ngai. Bomba, bomba. Tika nabomba monene na ngai. Bomba, bomba, bato bazali awa. Soki olakisa yango, esama. Nalakisa yango awa, eya problème. Monene na ngai nde evandi wana. Yo moko na bandi osanti monene na ngai. Ok, alors évolution ya théâtre ekende selon yo? Parce que oza ancien na mosala oyo, oza moto osali kala na mosala, owumeli. Ntango ozotala mosala oyo na bato baye na nsima na bino, na bino bozalaki liboso na oyo bazalaki liboso na bino, mosala théâtre ekende? En tout cas, mosala théâtre ezokende vraiment bien par rapport ya baancien na biso oyo toyebi na lelo. Eza na bavitesse mosusu, mpo tozomona lelo bana baye lelo baa mpe na bavitesse, eh. Est-ce bana batravaille nao bien? Oh, nandimaka, omoni neti ngaki pekos, nandimaka motu nyonso oyo aza na travail. Lelo bajeune tala baye, tomona bapeti na biso ya basi lokola ba Barcelone, tozomona bapeti na biso ba Aria Show, tozomona bamosantu, tozomona ba Darling Palata. Donc baza bajeune oyo baye lelo na monde ya art, baasepelisa bato, tondima bango te poani. Mais pourquoi ondimaka esobe te, ondimaka saisai te? Abi yo ondimaka esobe te, ondimaka saisai te, oboyaka bango na bavideo nyonso tu, mais balobi ke bato na yo oboyaka baleki yo na mosala, baleki yo na scène, baleki yo na kosala makambo. Te, so saisai aleki nga na mosala to esobe to Vue de Loin, nalobelaka yango te. Oyebi ke baleki yo. Kaka te, nayebi yango te. Yo oleki bango. E, nayebi yango te. Eza kaka botya biso sur les scènes, producteur oyo amoni ya mikoka asangisa biso wana, kasi te tosala mosala. Ale, bafani bajuge, babenga. Soki mama Emili Nzemba, balobi mama Likelemba na kati ya London, atie makambo na ye ange, atie mama Kelemba na ye ange, yo na esobe, yo mpena na esobe, yo mpena na saisai, yo mpena na Vue de Loin guerre, Nakoboma bango. okoka bango? Nakoboma bango. Na succès bango baza nango lelo? Nalobi na yo. Nde soki bazobenge mikolo roi du rire. Roi du rire. Voilà. Soki babenga ye bongo, eza nkombo ya mipesaki, eza nkombo oyo. Bato nde bapesi ye na mosala osala oyo. Bato bapesi yango. Na mosala osala. Ah, so bato bapesi yango, glo Cyril, go Cyril, Nzambe azwa lokumu. Mais yo mpo oyebi ke eza bongo? Te, ngai nayebi eza bongo te. Oyo eleki bango. Eh, ngai naleki bango. Ah. Nayebi so vérité. Kipekapeka. Ngai naleki bango. Yo leki nadi esobe na kosala na bulo. Papa. Mpe na succès. Yo leki nani, journaliste ani kuna koloba oyo aleki yo? Nani aleki nga? Nga moto aleki nga kaka Maabeti Masengo. Mabeti Masengo. Voilà, ye ka nde aleki. Oza sûr? Ikai mpo ye mare ya bulu, ye ka nde mpo ye mpe nalanda, mpo ye mpe idole nanga. Oza sûr? Ye ka nde aleki ngai. Yo ntange nanga na aleki ngai. Mama, bajournaliste. Mpo soki nga na bima, Abeti Masengo aleki nga parce que naza idole na ye. Soki bango baleki nga, fa naza idole na bango. Ya solo? Nga aleki bango tu wana ngo tanga kombo. Bon, merci na réponse na oyo, eza bien vraiment. Réponse na yo eza vraiment bien, mpo ndeti ngaki pekapeka nalobaka, nga moko nakoki komikumisa te, me bafani nde bakumisa ngai, bafani bakumisa ngai, bajuge ke kipekapeka acteur ya talent, artiste ya talent, bango nde bajuge. Mais soki mpo na nga moko naloba ke Vue de Loin aleki nga, to saisai aleki nga, to esobe aleki nga, eza mwa pasi. Ah, wana vraiment na koboya yango kobanda lelo ti lobi, na koboya bango. Kipekapeka, mpo Papa ngai. Mpo na nini soki moto aleki moninga tondimanaka te? Yo mozosanti mpenake moto aleki yo, mozoboya kaka. Tovoyageaka mpe. Voyage euti awa, bato bake Dubai, oke te? Eza temps tovoyageaka, tokendaka na baartiste mosusu mpe tovoyage na bango mpe boke mpe mboka moko boye. Me bokomi na mboka wana, e bozwi kaka mbongo moko boye na mboka wana, natinda na ndako, natikaki eloko te na ndako. Natinda na ndako. Oh. Tovoyageaka na baartiste te. Natinda na ndako mpo natikaki eloko te, mpo akoti mbongo na mbongo oyo auti. Epesa loba bongo, natinda mbongo na ndako. Nalobi papa, tovoyageaka na baartiste mosusu, tokei na bango mpe na voyage, tokotisi mbongo, aweleli atinda na ndako mpo atikaki eloko te na ndako. Yo mpo otinda na ndako, otika mpe mo eloko tomona otindi. Na voyage te na mutu moko, artiste comédien moko, nazwi mbongo natinda na ndako, mpo nga natikaka deja ndako na nga bien là wana mpena ya kosamba te, sans commentaire. Oyo ayebi ayebi, baacteur oyo na voyage na bango bayebi ke kipekapeka nanu tovoyage na ye te, atinda kodi, bozwa kodi, botinda na ndako mpo ndako balia, mpo baza mpiaka. Artiste comédien nini na kati ya République démocratique du Congo oyo obangaka? Oyo nga nabangaka? Voilà, oyo apenaki so omoni biki oyo aza na talent makasi plus que nga, parce que eloko wana esalaka biso mwa mpasi. Mona yo mo ozosanti ke oyo aza na talent, aza na boulot koleka yo, mais ozowangana na yo kaka. Yebi ke oyo asala makambo koleka nga, mais ozowangana na yo kaka. Neti nga vraiment kipekapeka, koloba moto aleki nga eza mwa mpasi, mpo bafani babengaka nga trop. Londres, partout dans le monde babengaka nga akipekapeka, oza acteur atala, batika yo, wumela, oleki bango. Soko moto azoloba oleki bango, se oleki bango. Ah, bonga na koloba nini? Fani azobenga nga, azoloba oleki bango, siko nga na koloba nini? Ngai na koyebisa mama Emili Nzemba atia mbongo en jeu mpo na guerre ya kipekapeka na esobe na vie de loin na saisai, bango 4 basala eloko moko wana, totala mpena ke. Naza pena prêt. Omoni eloko bolobi, vie de loin, saisai, esobe, kipekos, boponi kaka bato wana mpo ani? Bango bana baartiste baza ebele. Parce que bango bana talent makasi. Poni kipekapeka na place ya bato wana oyo botangi, vie de loin. Totie yo mpo oyo oboyaka bango, totie yo mpo oyo oboyaka Pekapeka. bango. Totie yo mpo oyo ozoboyaka bango, yango totie yo. So moto mosusu aboyi bango, tokotia ye. Oyo amoni ya mikoka, aza na mbongo na ye ebele, asangisa biso place tokoyeba tala moninga. Hein? Koloba boye eza nango na problème te, evre mosala nde. Hein? Mosala nde yango ekesala bafani bajite te, kipekapeka aleki bango ya solo. Mosala kosangisa biso, moto akosangisa biso nde akomona naleki bango na tala. Donc sike na miniti oyo yo oleki bango te, bango mpe baleki yo na te, tolobela yango ndenge wana. Asangisa biso nde. Motu nde asangisa bino. Akosangisa biso nde bafani bakojuge kinganda aleki ye. Bongo sikoyo oyo oleki, oyo moyebi kende ovandalaki oleki? Naleki bana ebele. Tanga no bako ebele. Ata mo 4 kombo moko. Bon, neti nga vraiment Oleki neti nani? Oseka te, yo ozokumi. Beti akotelema na ngai. Beti nani? Beti Masengi. Ah, kotiaka mama na miso na mama. Ah, naleki ye. Na monde na bino ya moto. Naleki ye. Te, yo yebisanga kaka motanga kaka ata kombo ata bato mibale na monde na bino, baartiste comédie, oyo minaki oyo ndenge aza kopusa pene na nga, ozwa pena kosi kibota. Naleki papa magistrat. Mosusu? Olobi? Mosusu. Oyo nga naleki baza ebele. Se koleki bato te, ozokosa biso, parce que ngai naza boye, nakotanga bato nga naleki, me na otanga te mpo na otanga. Yango nga nayebi so naleki bato ebele. Bafani ti baolanda biso bayebi ke wi kipekapeka aloba makambo ya solo, naleki bato ebele. Hein? Naleki vraiment bato ebele wana ya kosamba te, eza kose vanter te. Bafani bayebi place kipekapeka azojoue, asepelisaka bato. Baproducteur bautaka poto, babenga biso na banzonzingi, toyebaka mpe batala na biso na banzonzingi. Eh? Lelo mpo beti aluka nga nasala na ye émission, parce que poto ebouge, lukela biso kipekos, poto ebouge, lukela biso kipekos mpo naza na talent. Poto ebouge, lukela biso kipokosi, aza na talent. Balobi artiste comédien aza na talent, aza na boulot na ye. Balobi topesa chance na motu tu, motu so asala mosala na ye malamu, tovalorize ye. Eza likambo ya temps na temps, tomonaka bawana, tomoni baoyo misusu, lelo mpe tozomona bamisusu. Merci beaucoup, Kipekos. Kipekos, balobi olingaka kobala. Kipekos, Dieu le beau. Dieu le beau. Okomisi na makambo ya baboka. Oh. Est ce que yo mpe na masolo baboka babetaka mpe komona yo? Eh, à part tolo na ngai, zwanga bien te. Ngo na lunette. Oh. Zwa nanga na bien. Est ce que na masolo baboka mpe kipekapeka? Talanga na ye nano, botalanga na ye. Merci beaucoup, merci. Vous comprenez, les amis, cette émission. Yeso tozana tosekaka parce que musana eza ya kosekisa, vous comprenez? Boulot na ye pena yango wana oyo akomaki peka peka, lobi nyonso boyebi ye, eza ya kosekisa ki peka peka. Balobi obanga obalaka te, obangaka nini? Yo oza na bafanatike ebele na poto, basa poto ebele balingaka yo, ti lelo ozobala te, nini? Oza mari de nuit to nde? Kobala ezalaka ngonga na yo, soki babalaka mwasi na sentiment te. Banda tana ngonga na ekoka te mpo mona moto akoki mpona. Naza mwana moke te. Wana age? Ngai na mwana moke. Mwana moke age nini? Est ce que mbula oyo papa na ngai aza nango, ngai naza nango? Ah, mwana moke aza lokwa yo. Eh, bon age oyo papa na ngai akomi nango na akufi te. Papa César. Tomisa César, mon père. Age oyo aza nango, ngai nakomi nango. Ndeti papa na ngai Nsimba Nkwangi Mayemba. Eh, age aza nango, yo oza nango. Mais attends, toza age moko te kasi. Mwana moke. Na na mwana ngai na da papa. Tokoli te, toza ba mike. Obala te poza mwana moke. Na nakoli te. Tika loba boye kosa mosheki na zana osilika. Na nakoli te, naza na mwana moke. Beta na liswa libala. Ferre Gola alobi naza mwasi, naza nanu elenge. Aye koli te, naza nanu mwana. Suki ya pembe ebimi nga te, naza mwana moke. Naza nanu elenge. Naza nanu elenge. Donc yo nanu elenge ba tshao misu. Mwana moke donc. Bo ba chéri wana poto balinga ngo mingi wana ba suka tamba yoka makambo. Ba chéri wa poto balinga nga mingi. Tokosolola même oral. Tosepela nanu, sala biso na te eloko moko tosepela. Tokomokenda biso vers na suka toshite na biso, mais ba fanatique tu ya Canal Futur News bo s'abonner ebele ebele wana ngai Ngobila Rigo Mukusi ata le papa Emmanuel autrement dit nayebisaka bino toujours bo s'abonner ebele ebele na site na biso Canal Futur News. Eza site ya masolo, site ya kati ya ndioko, eza na vitesse Android na ndenge kosakana te. Soki okutani nango tolongolo mbamo na rai. Mo eloko moko bato basepela, bato tu balingaka. En tout cas kosekisa bato nalingaka yango vraiment su te na ba émission. Yo olingaka kosala nini mingi? Nalingaka kosekisa bato na scène. Na jouer nde na kosekisa bato. Mais nasalisa anniversaire ya mokolo oyo nga nabotamaka. Anniversaire wana na raisonner mama na nga pasi oyo ayoka. Po mama na nga abotanga. Babotaka na bango bato. Mais kobotama na nga pa mama na nyokola ye. Par rapport. Par rapport, mama abimisa nga na bima. Au lieu mutu ebima liboso, tolo ebimi liboso. Nzambe, tolo na nga ebimi liboso. Soki babendaka ndenge. Ezalaka problème, mama nga akufa. Tolo R ebimi liboso, babisi ye pusa mama. Pusa. Pusa. Keba keba mapasa mapasa. Ba sentir mukongo ebimi. Moni boro. Boro yango. Boro. Omoni ndenge ebimi? Bato bakanisa ngo mutu. Keba mutu yango yo, mutu yango yo. Boro est présenté. Boro tanga ebimi bato abulanga mutu. Mutu ya mwana. Mutu anda obotsa mama. Voilà. Abule mutu ya mwana. Pusa, mutu yango yo, mutu yango yo. Wana nga mama. Eza mutu te. Bato baganga eza mutu te, mukongo na ye. Nabisi yo. Nabisi yo, babi eza mukongo ya mama. Eza mukongo na nga. Docteur Rabi, mama. Osambelaka. Luka nzambe na ona minute oyo. Luka nzambe na ona minute oyo. Mama bandi nzambe na nga. Sunga ngai. Alobi oyo akoko prier na mabondeli. Oyo bima. Allez, pour ce, pour ça, pour ça, mama. Pour ça, mama. Bado, keba, keba, bima, bima, bima. Pou. Na bima, ba docteur bakima. Bakima pwani. Oh, bakansa na bima monstre. Na bimi na 3 mitu. Ouais, premier mutu. Yango. Deuxième mutu. Troisième mutu. Merci beaucoup na bafenene sa Canal Futur News mama bogo esika boali balobi artiste faut sala ka musala sepelisaka biso to sepela na sepeli komona yo lelo. Nalingaka mingi na musala na yo pe bato balingaka mingi. Ouais, mokuse ya talo. Moto bala leki ntaba na elengi. Wana komba bakisi mikolo, mabe toyoki, babingo bila riko mokuse ya talo, mobala leki ntaba na elengi. C'est que ça Mwasi na kala yebisa ngango. Merci beaucoup. Oyo bozalaka na ye ayebisa ngango. Merci beaucoup. Mwasi na nga ya kala, opesa nga vrai kombo, na boya pamba nzoko opesa nga kombo kitoko boye. Ayebisa ngango na cause. Nga ba na kolobela ngo na émission. Merci beaucoup. Voilà, moi numéro de téléphone ça moi ba moto na batutu balingaka yo bana poto bazotala yo. Bana poto boza vraiment ebele. Na mona ndenge na kokabola bino te. Déjà na jouer scène na za ba yeko zwanga émission plein tournage, na za na tournage. Donc na bwaki bino belé vraiment déjà na scène. Donc na lingaka bino nyonso boza vraiment yanga na motema. Po bino pe bolingaka nga bana Londres. Londres batombokaki Nayebi Mère Suprême. Mère Suprême. Na Dallas. Hein? So kiti wana na Dallas, omoni maman John Lubila l'exceptionnel. Nayebi si yo ya kosamba te. Balingaka nga makasi. Napesi bango ba mbote esika bozali. Artiste na bino ki peka peka bolingaka makasi yeyo. Nde kaka na uti oloba. Oyo amoniki aleki ki peka peka ba producteur boza wana bozolanda na lobela likambo main fois. Oyo amoniki aleki nga Botya mbongo en jeu, totravaille nga na ye fara fara. Beta bango. Nabeta bango. Oza na 3 mitu. Ya kosamba te. So nabeti coup de tête awa temps esimbi te kasi okozoya tolo te. Eh, kasi okozwa Ozoya mopanzi. Merci beaucoup na Congo kao sur place. Na gagné yo te. Merci beaucoup na ba fidèle nyonso ya Canal Futur News. Merci na ba etu balingaka Ngobila Rigo autrement dit papa Emmanuel et merci beaucoup na venanga John Lubila l'exceptionnel boss na ngai Dave Mubama, pourquoi pas na Mabeti Masengu. Eh, topesi susu mbote ebele na cameraman osala su mosala mikolo kitoko na osepela nde makasi balobi je suis français mobala mwindu suki nga prêtre nde osangana te mobala chocolat. Voilà, merci beaucoup mobala chocolat et merci beaucoup na Jean Bilongo mo cameraman ve na biso ya ntango nyonso tozalazala na ye tozosala nde kaka mosala. Nico Shege aza collègue na ye, mobala mwindu. Nico Shege le grand cameraman aussi. Merci na pesi pe Yves Lubamba Top Vision. Merci beaucoup. Edo Kaungu donc ba Alain Django le roi de Chicago donc baza bato ba soutenaki peka peka balinga kotika ye te. Yves Lubamba Top Vision donc batikaka nga te, bazalaka na nga de temps en temps donc naza na bango ensemble donc tolingi bango. Lambert de Paris toujours ba agence ya solo so olingo tinda biloko de toujours na Lambert de Paris plus 243 89 66 86 076 wana vraiment soko bengi ozwa kipekos plus 243 89 66 86 076 donc soko bengi vraiment ozwa kipeka peka en direct wana vraiment eza ya duti te ozwa nga moko pona yambisaka vraiment téléphone mingi mingi na so naza na scène so naza nga na scène te vraiment ozwa nga moko en direct donc bao balingaka nga numéro yango wana bobenga biso bisa ba fanatique na otu ba s'abonner ebele na canal esalaka vraiment bien heure bozobenga biso ebakisaka biso mwa elengi na santi ke mosala na nga ezokende vraiment bien mpo bafani nde bazobenga. Yebisela biso bafani na yo balingaka yo basabone ebele na Canal Futur. En tout cas Canal Futur News eza vraiment chaîne na biso, eza site na biso moko tolingaka makasi oyo boyebi ke ebengisaka baartiste ya tala makasi comme Kipekos donc toza vraiment boya vraiment ebele na site na biso vraiment en tout cas bokozalaka décité na site na biso wana vraiment. Okay. Merci beaucoup tozalaki na kipeka peka ya Pekos balobi aza na action mikolo oyo aza na vitesse akosakana te yango toyei koluka ye toyei kosala ne émission alobi ye aleki esobe ye aleki vie de loin aleki saisai mpo bondima aosenga na producteur moko aya atia bambongo ya g wana bomona mpena akobeta bango 3 mitu mpo aza nango ya liboso ya kote oyo na ya nsima. Merci beaucoup na bafanatike tu balingaka nga nga mpe nalingaka bino nakokobaka mosala mosala ekosila te mosala ekolemba te parce que yango nde tata yango nde mama. Je suis français le merci na mosala kitoko na yo merci na bafanatike tu balingaka Ngobila Rigo mokusi ya talo numéro na nga ezali plus 243 89 47 19 483 soki obengi oza na posa libanga tokosolola natia yango kaka wana na kati ya émission na nga soki obengi nga tosolola na biso na kobwaka na yo mpe kitoko okose retrouver okosepela. Portez-vous bien, bye, merci beaucoup, ciao. Ouais, c'est bien moi Eclipse solaire mososo Yesu le roi de Fimbu moto abinisa mokili na obetela no lisolo ya site meilleur site du moment oyo ekangi bafaire na partout dans le monde balobi bolanda bongo Canal Futur News site oyo ezopesa bino ba news oyo Nzambe asali en attendant affaire eleki kaka sikoyo na 12h 12h30 bozwi yango déjà. Donc tozala branché, bosabonner massivement na site na bino ya sika chaîne YouTube Canal Futur News. C'est bien moi Yeso animateur. Soko sakani fimbu fimbu chicote Canal Futur News enyati bango fi check.